Awa tozali bongo na Kitambo magasin, ndenge boza komona bato ya moto très fâché parce que major ya Susiat oyo, commandant ya Kitambo magasin, abeti motard masasi bout portant, balobi akufi sur place. Yango tokotuna bandeko ya moto soki esalami ndeni. Tata, bonjour, nini eleki awa? Bozokoma sukuna te, problème nini? Pepe abeti motu kuna. Pepe aza nani? Major. Major ya bozomona pena. Donc awa eza ya koyinda, masasi ezobetama na Kitambo awa. Ndenge bozomona, bamotard baza korevendiquer parce que bon, masasi ezobeta awa na magasin. Pepe abomi motard, tokoboma ye mpe. Pepe aza nani? Pepe aza major à la police awa, ye nde aotya biso mal à l'aise, tracasserie eleki. Abomi motard. Bomi motard aza wana. Totumbango lelo. Ozomona nde tozocontinuer. Awa tozali bongo na Kitambo magasin, ndenge boza komona bato ya moto très fâché parce que major ya Susiat oyo, commandant ya Kitambo magasin, abeti motard masasi bout portant, balobi akufi sur place. Yango tokotuna bandeko ya moto soki esalami ndeni. Tata, bonjour, nini eleki awa? Bozokoma sukuna te, problème nini? Pepe abeti motu kuna. Pepe aza nani? Major. Major ya bozomona pena. Donc awa eza ya koyinda, masasi ezobetama na Kitambo awa. Ndenge bozomona, bamotard baza korevendiquer parce que bon, masasi ezobeta awa na magasin. Pepe abomi motard, tokoboma ye mpe. Pepe aza nani? Pepe aza major à la police awa, ye nde aotya biso mal à l'aise, tracasserie eleki. Abomi motard. Bomi motard aza wana. Totumbango lelo. Ozomona nde tozocontinuer. Awa tozali bongo na Kitambo magasin, ndenge boza komona bato ya moto très fâché parce que major ya Susiat oyo, commandant ya Kitambo magasin, abeti motard masasi bout portant, balobi akufi sur place. Yango tokotuna bandeko ya moto soki esalami ndeni. Tata, bonjour, nini eleki awa? Bozokoma sukuna te, problème nini? Pepe abeti motu kuna. Pepe aza nani? Major. Major ya bozomona pena. Donc awa eza ya koyinda, masasi ezobetama na Kitambo awa. Ndenge bozomona, bamotard baza korevendiquer parce que bon, masasi ezobeta awa na magasin. Pepe abomi motard, tokoboma ye mpe. Pepe aza nani? Pepe aza major à la police awa, ye nde aotya biso mal à l'aise, tracasserie eleki. Abomi motard. Bomi motard aza wana. Totumbango lelo. Ozomona nde tozocontinuer. Awa tozali bongo na Kitambo magasin, ndenge boza komona bato ya moto très fâché parce que major ya Susiat oyo, commandant ya Kitambo magasin, abeti motard masasi bout portant, balobi akufi sur place. Yango tokotuna bandeko ya moto soki esalami ndeni. Tata, bonjour, nini eleki awa? Bozokoma sukuna te, problème nini? Pepe abeti motu kuna. Pepe aza nani? Major. Major ya bozomona pena. Donc awa eza ya koyinda, masasi ezobetama na Kitambo awa. Ndenge bozomona, bamotard baza korevendiquer parce que. Donc masasi ezobeta na magasin. Lelo topepe falongo. Pepe abomi motard, tokoboma ye mpe. Lelo makufa. Pepe aza nani? Pepe aza major à la police awa. Ye nde aotya biso mal à l'aise, tracasserie eleki. Abomi motard. Abomi motard aza wana. Abomi motard. Totumbango lelo. Ozomona nde tozocontinue. Masolo ya moto botikela bawewa bamaseba, masolo ya kwanga botikela bateke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money agence de transfert d'argent eza wana mpona koservir bino. Yo mpe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otinda ndeko na yo mbongo na mikili ya poto, benga biso na nimero oza komona. Agence CH Money, tosalaka mikolo nyonso.